Infotv, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Alandia Fantastique Info, Kimia, Nanzambe et Zambo Tanabino. Toton de Samine et Sengo, Rosal Labino, vidéo à Mokula Lelo. Wana zomi biso na kati ya province ya Congo Central na territoire ya Kasangulu tozali na papa na biso oyo ako se présenter pe a expliquer biso na malamu esika tozomi mbote papa mbote voilà yebisa na ndia fantastique info kombo na yo nani pe meka ko esiko pe sa localisation esika tozomi ngai na yo na bandeko bazana sima nao na kombo na ngai Joseph Kasavubu tata na ngasa na gouvernement mais awa tozali na kati ya sanda kati ya sanda na rivière oyo rivière oyo ya muke oyo ya ngobogi na mayanji tozali na kati ya sanda oyo za secteur le courant pour voilà merci beaucoup pour na la localisation oyo meki kotali tsabande kona yo ba congolaise na ba congolo bazolando de partout et ce que zomi bango alors to lingi un peu omeka koyebisa bande kozolando de partout misala awa na mboka nini ezali vraiment rentable oui, c'est rentable awa, batrasala bilanga. Bato sala makala, mais ce qu'on dit, tous ça ngani makabo ebeli. Ba ferme o ezaki bato bako ko vivre. Ba projet o ya long terme de côté yo ezati. Ya moni pendant cette là tous les années là ba konje ba sala makasi, akati ona ba bourgeoisie biso ba kon, ba bourgeoisie biso ba nzela pona nini. Biso bito ko ba ferme ne ba nyo ba tala ba ferme, to tika ko ko nyo ko ma na biloko o yo tuzana otina. Biso to zangi yango, yango moni. Voilà, Bandan Zambé à Kela Mokilo. Voilà, Bandan Fantastique, on fait un peu de temps. On a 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 un peu de et bazo sur le long bilanga monsieur bazo tokama pour na romela bongo alors tozongile toujours na makata masola bilanga oyo ozolo bela biso ake bilanga zo sala makoto yo to moni déjà que bozana mabele kitoko terre jaune donc terre jaune déjà ils ali terre moko oyo e botisaka biloko malamu alors vraiment babiloko nini no bilanga bilanga zale un peu en général baba meka ko pe ko tanga bilona to ba culture oyo ezali vraiment favorable awawa. Na kati ya mboka ya Isanda esika tozwami na yo. Kiti marché ezate boutique amélioré ezame ezamingité net na plateau. Awa na plateau ki boutique amélioré ezali. Biso kote ba tindela biso boutique amélioré te. Ya ko monique chez ce que zala. Po boutique amélioré ezate et puis so les a léger za profond grand mais za croissant. Mais awa tracteur abalo mabele pe ba sala ba bionde ba sala na plateau biso na to komi na tango wana te. Ya moni pas ces andingo wana to saka na mabou. Mais pas ces années parce que le tracteur est un peu belé, il y a une fantastique info, il y a motivation à la vidéo, et belé, il y a un tracteur, et il y a un bilanga. Bon, pour un tracteur, il y a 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 un tracteur, et puis, il y a un tracteur, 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 yango moto monde ba konziba tabiso maboko ba tactique ya besobe oyo ba sala ngolo kote to sala ba critique ya trois mois
to meka kozwa o to wana kuna o pebiso to luka pe to lesa pe baninga o bazangi na njili po pe biloke za distribuer na bamboka o yitu eza pemeni pemeni na ba komini o bazangi biloko voilà on lobi ba konti ba pesa bino mokongo alors ba konti pona nga ezali yo ezali ngai ezali na bandeko o bazola na personne dela fantastique info nini ba tokoki ko sala c'est à dire na biso moko ki toza concerné pe na yo nini tokoki ko sala pona mokongo o yo bengi ba konti ba pesa e kilongo mokongo comme ba pesa biso di boso enfin que tout ça la mosala mon ne singi tout ça la mosala ni tout ça la esengeli ba yela biso di ba projet belé parce que ba pesa biso ba projet belé tout ça ba projet belé pour biso na bango to ko sala bango ba tia biso pe maboko biso tout ça la mosala o tout ça na posa tout ça la. Voilà, ma pense c'est un projet belé mais c'est les biso oyo, c'est-à-dire yo mtozali sur place na mboka wa. Yo les singles là ko sala ba projet déjà à travers fantastique info nous les kabwe bandeko azo landa yo o ba uta na mboka ya sanda o ba linga ko développer sika kimi ezali ba ko landa ba ko sala projet mais yo ne mtozali sur place faut pesa ba projet o moni ke ko simba eza ba tout azo landa biso te ezali yo mtozola la ala mboka ne oloba. Projet ezali boye bango pe ba ko ki ko pesa biso ba projet ndé biso ko sala ba projet ndé nini to sala ba crédité. Ce que tu as micro crédit, tu as salé, tu as dit que tu as remboursé la banque, tu as salé, tu as dit que tu as un projet, mais tu as un moyen financier. Voilà, le projet est vraiment tu as payé, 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 tu Madame Oumengue, Mbote maman. Mbote papa. Voilà, il y a une fantastique info. Comment on a Maman Élisée. Maman Élisée, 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 1 hectare, tout le monde mesure le pain, ça la mesure. Moi, 1 hectare. Voilà, 1 hectare, on a un salaire à la nini, on a un salaire à la nini. Mais quand tu peux expliquer, on a un hectare, s'il vous plaît. Le bas de la zone, on a un salaire au micro. On a un salaire à la salaire bilan. Bilan, on a un salaire à la nini, on a un salaire à voilà, merci beaucoup la moni malobeza mingité. Mbote maman. Mbote papa nangai. Voilà, yebisa balandi ya fantastique info. Combo na onani. Na lobanga. Combo nangai maman to. Na vani na kimpungi. Ovani na kimpungi. Obota mina kimpungi to yako ya. Te na bota mina kilenda. Ah neto yaka ndeko ya. Weki kimpungi libala toka koluka. Na yaki pa mama o aboti ngai. Ndio tikali ama. C'est quoi maman za na kaza ngul biso bana to tikali ama. Voilà, merci beaucoup maman Anto. Alors maman Anto, to lingé un peu tozo sala investigation awa na mboka na bino ya sanda. O ezali pe mboka na ngai parce que nga ezali ambassadeur de la terre, c'est quand on chaka makolo ezali sika na ngai. Alors to lingé un peu me koyi bisa bande ko bazota la yo, bande ko na yo oyo bazali ba congolais na ba congolais oyo bazo yo kangana onde tozo solola musala bilanga ezoleka ndenge nini na kacha mboka ya sanda musala bilanga papa ezoleka nango kitoko ezoleka kitoko tosala kabile sala na biso ndeti ba mbumba wana ndeti tokoti lelo na tongo boye koko bimata ba 16h abia 14h mekan peko expliquer na komo musumbumba ezali nini. Mbumba ezali nsaba na kikongo na biso nsaba oto bumba. Nsaba ezali ni papa nani expliquer biso nsaba ezali ko collaborer. Collaborer ko balo ko nsaba ezali ko balo bele yango wana balo biango na kikongo. Na kikongo seko nsaba. Bele uta mikala. Donc mulelo poka musala lelo zo sala nini? Lelo ntoka toke musala ko buno la nguba. Toke buno la nguba, toloni pe nguba, toloni pe babutira manyoko, nyoso wana soko musala esili tokati to mati na biso na mboka. Vraiment kitoko mingi mama Anto. Alors bolona ka nguba maraboni na mbula na mbula to lona kaka ka deux fois na basanza nini 10 mois 11 mois esili 10 mois na deuxième mois ya solo donc awa calendrier agricole na bino na makambo etali nguba bolona ka entre octobre c'est-à-dire 10e mois na novembre 11e mois après deuxième fois l'année prochaine na février.
Voilà, alors un goût bota ka ndenge nini rendement nongo ezali ndenge nini. Ah, e bota ki toko makasi papa. Soko loni na yo omona. E bota pia me mitu ka nzele za mabe. Mitu ka nzele za mabe. Voilà, toko ma mala mawo na difficulté boza na ngoko to ezali ya nini? Bande ko bazolanda yo, balandi ya baba konzi ya mboka pe bazolanda yo. Meka pe ko baba difficulté za nini koto? Bo biso koto papa nde ba yela biso projet ya nguba. Pot biso misala na biso to sala ka yangwana. Projet nguba la kisini meka pe ko expliquer projet nguba la kisini meka lo. E la kisisi. Tu as un stock à mouquet. Tozangeli tozanango ya mukieto loni net na minute esilaki moyo lona lisusu ezate ya mwana sikwezo senga bangu bezal po badati ya nguba yango. Voilà, merci beaucoup. Tozo continuer balandia fantastique info tokutane pe na mama na biso oyo topesie mbote mama mbote papa. Voilà, meka mpe koyebisa bande kuna yo bazolando de partout kombo na yo nani? Mama Manzuzi. Mama Nzuzi, ah Mama Nzuzi ali passa? Eh. Ah, OK, li passa mswa zawe. Azana mbo. Azana mbo kato sepeli makasi. Mama Nzuzi, to komi na tango to tuna ba difficulté to ni ne sala kabino pasi, yo po sala kabilanga? Masanga. Olona kanini? Alona banyoko, uba, masango. Voilà, félicitations d'abord parce que to yebisi bino ke musala bilanga za musala ya kitoko. Alors maintenant to tuna ke ba difficulté nini bozo mona pour na kosala mola na malamu koleka musala ya bilanga. Siko musala bilanga biso do lo amelo ko mukie. Motina biso banguba na ba traketea ba service misala wana to zana misala ibeto kabla na bino nanga na biso. Voilà, de bosoluka ba partenaire oyo bakoya basali mosu ba pesi bino ba semence soki bolodi pokabuli na bango meto meka baka mwana mingi simba kate bino koma ba bangando. Voilà. Parce que bande kona bino ebele o azad d'abord ba nenkongo bazana posa ko songa bino mais bino sérieux za mingi te. Le bozolo ba bobolo ba le ba pesa mbongo bokomba bangando. Bangalo te papa. So to moni ango to kabla penda bien gito. Voilà, merci beaucoup to mama to zo ki déjà. Alors mama mosu za to kamai on ngol mama nzela s'il vous plaît ko poussa na. Poussa na s'il vous plaît. Poussa na s'il vous plaît. Il y a même un manzela. Il y a Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Balandia Fantastique Info, Tokomi Nasuka. Na découverte na biso ya lelo, wana tozala ki na village ya Kimpungi. Nakati ya mboka munene ya Sanda. Voilà our nasima eska na check camera kuna école munene ya école école ba masere za école ba masere za liwana. Donc neto sele no découverte lui ya lelo soki za balona libiso ota lesa na zelia fantastique info to rosenga na bino o s'abonner pe o partager vidéo na bandeko mususu ezala ki molobeli na bino ambassadeur de la terre Lucien Bokite to kontani mbala ya sima fantastique info TV magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.